Cuk, apa? Yang memilih mati ya mena, meliti, utik yang wani sanda. Apa Siapa sangka pasi? Itu pasi. Apa nak ukutasi? Nasi aku tu na yope, usia aku yope ni, usia aku lebih dari lokmu. Apa dia bingilang nga berger Serge? Apa bingilang nga berger? Ye desi Serge, lesi ya saya kangga ni ye kita. Na ukene kulukilewa. Papa ero za l'église. Qui est l'église de biso papa au monde est héros. Papa yebisi na posa na ye. Na opingi ni mone ezo le kate. Kangga mke. Kangga mke. Dikambuti. Papa ni mone ezo le kate. Ngai na ja ukende. Lakini kubenga pasteur Serge. Kangga pasteur qui berger. Ya ja berger. Ato bengi frère ko e biso kaisa ye pasteur. Mcho bitong na siya kuduba. Mwana. Mcha kuyoka tete. Siku zo kupesa ngapas. Siku nanga na ashi uyunga na sana ngo. Na kubanda kusipote ndenge. Siku yo siya kuyoka dule na kumema yunde. Siku yo. L'église yango place shalaka. Ngana yebi yango ti. Na yebi place shalaka ti. Papa. Papa. Kari. Oh, kiti shamtema. Explique ngai yebi shangai isika yango. Komsena kama tani makulu nangana kende kuna. Papa. Kari. Papa église de présentation bimika na kwembo. Photo parking à son bata. On voit l'église moi minene ça là. Ouais. On n'a pas prophète Onésime Ngimbi. Nani? Prophète Onésime tuna kaka wana soromoni na. Wewe jana kana kulwa wana pembeni ya parking wana. Ya prophète Onésime. Yalingina tika yuna kinya. Mshangana kama tena kende kuna. Namuna. Na uyani. Kanga mkema. Yajebi kenjamba kusunga basi wewe kushila. Ngai ojo bimwakende musana yo. Kasi ngai najo lala najo la mutima na ngai ezo bonga kate. Ngenso. Lokani na ngai mpe ejo bulungu tonaka. Na nini yo yebi libota na ngai nazana bato mingi te. Na ngambo na ngai ojo mona bendinge nazana leki na ngai dila pe mpo ye na lobana koloba te na moni libota na yete. Apare noko na bino bokula kai koza ikoteki yaza na bana yepe nyoso na poto amorosi lolingo na Felicien yoko bango nyoso bana obe kuna oyo na Etats-Unis oyo kuna na Londres kasi oyo ngai mwako yo babaka restreint famille restreint naza ben naza ben na yo na eyenga na ebite tumpa ko botaka to pepa na mona kampe na ndimite te mosi mako yo te moto jo sa kuninga eyenga mosi mako ya kitoko ampemba linga kiawa
Adelaine Rusia mama Adelaine Rusia robinga na ninga obeyenga kasi eyenga boy eyenga na yebite to pa kobota mpo obe mosi moko ya kitoko awa ya mpembe Adelaine Rusia mama Adelaine Rusia robinga na ninga obeyenga mpeyenga boy mpo yepa ninga kana yeba site aza bendinga joza wana nga eyenga mosa lingia mosa mpembe boy Adelaine Rusia amoni pasi ko yako taranga yawa nandenga jungi poto nakanda mpo yenga ntina maoko te na yebita to pa kuta kasi yo moto yo njamba asungite uzana sasa uzampe mayele na yo za kuchi botisipe mosi bongo monango utazaki moke terero miso nanga ya bompako oyo moye mona kako nanga realite sikali kambango elemo ngai na ningi mona ya mpo sikamona akomna mbula bolo asa koli akomi mosi monene obena sangu na sako yaye kuna tambi mama nkaka na ya pisi ya mbote bongo nkaka ngwa ya kopisa ngai mbota awate ngai na kukuba bebo ye na moni nkaka na ngai te zana no moto sandenge mobala asaraka vandisi nano mimi awate mpo na mona kayo be ya ko be junguluke aleki buzana ba paso yugo kutanaka mpe ayaka abangunga mususu pe buvande awa na sare okuti bana ye aya nano kulakisa ngai mona na mona koko to surura bongo lelo to ebi mokindenge to tambulaka te soko liba kukau ya ko iba ngai ndengeni koko nga ba kwela ngai te ngai na seke sana ano makasa mona mobali mpo ngai na mona nano mona yo boti nakati umukia na ebi tanga na sasa sina ngai tata bala souci na yo na zo comprendre ngo c'est tout à fait normal maman nyonso aboti alinga amuna bakoko ma na promettre ka yo pe na promettre yo ki na ya na ye omona ye mais le fait que moi na kola pas maman na ye surtout que maman na ye pas linga mingi ya zala na moi na ye mwana wana toke na 17 te ah ok 17 ans à 16 ans 16 ans na ça 17 ans na sika utabo mwana gaina anga ndabe mpo na l'hôpital mpo bomba kate na l'hôpital bomba ka pa biso te ba ka na l'hôpital te to yeko yeba be taka ko kisimbo ya mita na wati nde obombaki mwana te ma bien akoko no aoya omona ye so epe ko fanda olala awa et puis c'est voilà ko vanda nini tango ya bela kawa ngai na yebisa ka mimi yena ngai nkoko na ngai to bana pe na ndenga kenda pe bochola te mona abeka mais la di maman ne so koma mo na bongo ngai na zamu kona ko yeba te fefele oyo oyebi biso mikolo ya neto to yeba kampasi mosusu obena simbi ona ndo na talo jo oyo ka wapi biso mikolo to koma lokwa minganga ko yeba ka maladi moto ajo obena mino nini nakopisa ye to mpe na jwa nini amelaki kisi kasi na jwa nano na mpanje na tana no mona pomade to na sabuni na yoba kampasi mingi okomona koko na yo eza droit na yo mutu moto ako privé on a droit na omona ye na oya na ye omona ye donc zakimia ne te dérange pas surtout pas merci na za mana reta po biso ba cop na biso esenga tongo de josa ok dakito yo tonga pa na kosuka mais non tongo bimi wana ozongi faut zonga su wana kanga donc ils en a batana ngoti elo comme na boni elo et aussi que le quoi dollar to changer on a 20 $100 au changer le quoi ba 21.5 bajo bakisa ka vende mais yo ya li kolo sina bengi o awa Serge na bien été na yidi kina lomola ici mais il fallait na songa contrôle docteur a dit nga jour na ngit qualité jour ya contrôle on va tela ngai parce que ba gratter nga trop na nsoto Serge non mais comme le quoi papier mo bena kati ya nsoto na ma yango singa ki fena kina ba contrôle na landela ba contrôle na mela ba kisi tout ya ba vitamine pour esunga ngai donc il contrôle pas ba bon motif esinga mbongo Serge parce que yo moko le ben nga nini blonde massa na mobali na Gérès Famac na Paris fait batindi la mbongo so batindi la mbongo nde opesa nga ba ba eto ko benga ba confirmer nga batindi la ki mbongo oza na ngopesi ngai na kendo hôpital soki blonde na mobali na Gérès Famac batindeli nga mbongo ngo eza ya yo mbongo eza ya yo mbongo idi ya bongo bolo nibo
atindelaki nga eza ya yo naotuna o eza ya yo nopesa mosu obengeoyo ozolongolaka ngai wana bambongo bazotindela yo eza ya yo ngam nalongolaka yo to yo moni tokendaka balongolwa non Serge na mwasi na yo parce que olingi te nabota na yo nga mutu nalongolaka yo to yo moni tokendaka balongolaka yo tobemaka ngai tobengi nga soki ke no oza prête tobima tokezowa berger mama na yo moko pe berger oza berger ipesa kilo na respectaka yo oza mosala nzambe oza berger blonde na Giresse batindeli yo mbongo. Serge, s'il te plaît, Nalobino, s'il te plaît. Il faut nous donner contrôle, il faut nous donner pour nous. Même si on continue, on se va mentir. Serge, je me l'oublie. Mon ici, mais je vais contrôler ma recette. Donc, vous pouvez nous ramener. Serge! Oh. Serge! Serge, lobanga ite, lobanga aussi te. Serge, nga, je na bimi na yo. Benganga zoba, benganga mbwa. Serge, nga olinga ka otela fina nga. Loba na za etula, nga na linga yo. Na bima na yo. Serge, so moni mupende na nga to moni tsoto na nga Serge, benganga ndoki. Benganga ndoki. Serge. Osakana ngai, bate mebele na olongola mpona yo. Yo moko oyebi te ke mwana na fo atanga classe. Yo mona yo moko oyebi te babanda olandaka o. Nga babitido ba jeune garçon yango yana oyebi ke nakoma koregrete ebele. Nakoma vraiment koregrete ebele ti nakoma à tel point ke yo bota na yo mwana. Moi, non, on est incapable même de se classe. Oui, Nancy. Oui, tu es incapable de regretter la ligne de point. Pour rien de spécial. Oui, impressionnant. En tout cas, il faut passer tout le temps. Oui, tout le temps. Il faut faire. Oui, il faut arranger. Notre traiteur de la sorte. Il faut me lancer moche. Avec toi, c'est vraiment moche. Oui, non, on les quatre mobiles de l'autre côté. Mais ngana limoti na comme tel point na tricher mobile na ngana boti mwana yo mamsozo ganga na baba yo pesa mbo mina vala mwana yebiteke mwana na fasa ya dissertation mais na yebisi na ko pesa vous avez cette bilo bakaso bilo la chaîne de so ba sale comportement yo ba papa l'équipe no en tout cas na pesa na ba chaîne tu vous m'avez même imbécile misala no banobo mwana man toi tu sais pas que moi je suis une femme mariée oui tu es imbécile. Tu es imbécile. Alors wangai opesinga kanga mo répéter na longole la pe bilamba to comme tel poto bota moi bato le na bato Georges ba noko la capacité ba papa o cc on ba la obie ba noko la capacité yo siko ko bota na mutu ezaka ngambo bota ni sa mwana na yo moko oyo boti na mokili classe ya ka problème donc ngana pe ambonga mwana na tende ko nga salaire na bota na yo mama minerva le mwana ya boni Omani no botondisi batu boye. Ya bibeli te bino mibai musa no kaso botisi mutu. Okomisi mutu lokwa papier. Jeune garçon oyano abotela leki la nga ya mwasi. Moi papa kulika biso. Amona na kate ya mwana ka minerval ya pesa kate. Eloko moko te. Papa na ngala loba te. Ndina kutani na ana ite pesa mwana minerval mwana. Nazo yebise za avenir ya lobby tangisa mwana no classe pour lobby asunga. Ah! Mwana kama na mwana batondi belé nzoka ndeso problème makasi. Ah frère. Hein? On ne peut pas savoir comportement bacharo. C'est vrai. Nanga nakasa suki ana nyongo na yo suki ni nanga kotela yo na ngoka ya kotangisa mwana nde ekokoma na ngope nyongo tayi mulunge masa bino pe biso bino pe te ba mobali ndetinga zo so mwana yo seme tayi so aya ndetinga pesa ba mama mbote kuna problème ezatenga ko mona na flata same sa combien na tala yana ko mekanika ko pertibe maluba no libala na ngufa yani delangela lata yo na nzoto ndenge na ko lata yo na nzoto ngana fa heureusement tu es un garçon sage
Bon niveau na ngana solo seme ki na nga leka mobali na nga. Solution ala na makele. Pesa Ni expliquera yo. Na minute na mbongo pio. Te opesa. Na minute na mbongo. Kosi neno kato pia mana otiko mutaka no ndima te oui. Oui. On ndima. Na zana loko sana yo te. C'est respecté. C'est respecté. So ba non basi bakosa ba maboma ngana plus que liboma. Na kosa makambo bo sala 140 000 fois. Na sima wana nzoto. Eloko osala eloko ningo sala te na zo texta yo. Osala wana otiko mutaka ngana ba fia busoba. Wana sitoshi monde na boy. Est-ce que vous comprenez? Iko na ngona mari mobali na ngai bike mosi na ngai liboma. Donc mon bel no ko leka moni ningo zo kolinga na bilamba. Ngana biso mtanyo kitoko. Ngabe na talo bo kwanda ko ezika. Ndenge garçon na ye. Yo no talo ngabo kwanda ko ezika. Ngolo belote. Te totika boye ko to na balabala. Te to na baba ngambongo. Ngata ngolinga na femme mariée. Mais pourquoi maman mungo c'est déjà femme mariée ya pembe biso ben fidèle. Yanga ya. Tama sala na balabala. Non sala ngo bitoko. Sala boye ko ngaka mambo te. Biso ndembongo pianga. Na biso siko na zamba. Tango zui moi sa batu foko kama kambu. Siko na mbongo pia. Yo pesa ya. Lobi oye place na sala ka boulot. Attends, te yo ngani. Yo manga fia yo luka mibali papa. Eh, yo luka te ya. Yo luka te. Ngwana folo. Pesa mambo sala ko. Pesa ngwana. Kotikis. Tona balabala. Nga sambo na nga. Tozana balabala. Kombo tona balabala. Ngana wana kuna tenga na sambo. Siko loko zo sala na biso ko. Na sala ngo. Yo kanam. Na undi mapenza, na undi makina sala ko mabe. Na undi makina finga kayo, na nyokola kayo. Chobi na vandi penza na vandi na kanisi. Uza mwasi avi na ngai. Ti na ucho zoye pa na bino na ye na uto vandi boye. Uza mwasi avi na ngai. Serge. Ucho bidindi sango. Ngana limbisa okala mobali. Berger. Yoza mobali na nga. Na linga ka makasi. Soko kota na mutema na ngongo mone sika ongana tiayo. Ngata ndingo finga nga kizengi banini wana. Eza bolingo. Ngaza mobali mususu te. Ngai awa wa mobali na ngai eza akara yo. Merci beaucoup. Na kanisa peut-être aux gens bakanda na nga osiliki linga par rapport ya makamunyo sondenge le kaka ndenge na finga kayo na pesoni. Webi ke nakutani pena na kuku na Gelva batambola ba entre ba ba mapasa bana mibale. Kuku alobi ba Serge ba yambinga wana to yaki to uti matadi to yaki to de donner ma biloko nde to zonga na FC Gelva ke ozaka na Kasanguru nde bakotela kinga awa batikeli nga ba bière moko wana biso bière Là, on peut s'en bien. Là, on peut s'en bien. Comme ça, on a posé ça. On dit que fiston li bambou. Serge, on peut savoir si on a sangaté. C'est ça que je me laisse sous comme belle. Vraiment. Et puis, nalinga bango tango batambolaka na eza malibi. Nalinga bango le batambolaka na Josué Songolo. Balingana makasi. Balingana bango makasi. Quel est Rodima? Ah, c'est pour toi. Oui, mon amour. Amen. Serge, papa Serge Berger nanga. Nalinga ko makasi. Là toujours. Tala mona ni atala boneki. Ah, yo zo mela ma yo tinda na melo yo Ah, pour ça la nga boité. Toujours meilleur. L'autre que prière. Ah, prière, je sais pas ce que vous allez. L'autre prière, ça t'est. La limite que nous avons parce que frère Nani Moutaoté. Frère Sten. Ah, ok. Obilerka bazua na ndeka na bina kanto bimenya na gato boyana. Na bena kimi église na changer na église. Ete na bona okota na ngaite na bona. Ile mana tuto okota awa. Ile makaka. Bali na oti. Allez. Ah, na boy na kotete. Na fesunka. Na boy. Ah, chérie. Tu sors ni ka lilo pika. Bobo na ngai. Toyebani te. La bête papa ça au boye nga yo futa man. Pour na côté faut futa man. Amanda ko. Ça là. Papa,
Là, on a appliqué là, me soulager pour nous faire. Ah bon, ça on est abîmé. On va me soulager, mais Moi qui m'a ravé. et moi qui m'a petit dans là. Mais la difficulté kaka. Et di boulot zati. Madame pe Nicolo au moins ba baisse, ba solo na ça kaka. Moi là on a boya. Là on a boya yango. Mun ba kop biso sala. Na expérience a kop là. So kainga la tamu la yo amri ya fort. Ni na boya na base fort na fort na nga. Yann, mais nazo comprendre que pour na bana omoni na la souci bana fort tango ipsenga ke moi nazo bela salenga passe na la mana souci bana donc nazo comprendre pour na bana ngo na peki ola roi ni tete bana ngana ndima jamais na pe ola wana. Non mais c'est vraiment bien pour un souci bana boye. Bana peut tango bota yo mona que tu vas bien t'occuper d'eux. Makuti mwana hazala na déjà mais bon mais minga moninga na la souci bana fort. Mais tango yaki shenga bana talika ke mwana obela expliquer nga ba difficulté bana ngana ko supporter te so bana ba baza vraiment malade. Yo mona pe ko la moni. C'est que la vie de promettre yo tant so mona pe boye. Te mais bunda date wana na zila. Mais bunda mo pianga la wana. Kuna ma na besoin d'enfort. Te comment tu bunda vraiment pianga la wana. Nene bisi yo umela to na ko kina wata ma ndambu. Ngana na problème te ngata moni ko pianga ba ndambu ya problème te ngessentiel ezaka ke la na ngana zwango. Na zwango nde to na boya ko tire ba marge ndenge za la ke so mi ve wana le na ndo baksa ibo masusu ata ba ndambu esala nga bien mais ona bana ne mona o calmer kaka ona bana vraiment na o calmer ona bana na o calmer moi j'étais là merci pour faire mon truc les dormir dans ma niveau toi vraiment que Dieu te bénisse mais sinon on en fout pas mais ça la me faut libenga somo wana pour mikolo na za mamu bulu daka ba mende ba ndoloba komba ba mère ba ndoloba fort ba les d'accord te na sima na wana les problèmes ba loba qui fort mais na tale kaka bana na le na choisir vraiment faire na piaka là mais ça les fort veut le grand là le grand mala wana c'est bon ça la me faut ça ngo yana ngo yo mona na nzelo ki mate to ami bali to so na biso d'ailleurs faut na zonga ku ko na me soulager mais zango problème te mais c'est là ma le grand là wana c'est bon toi ensemble le grand mala wana pardon là c'est fait. Baby, kamu sana makasi. Ha? Nada tu comprendre, mais ne faut pas penser. Asa nini? Na mwana do defriser moi. Kumi mo kanya. Mama, yo obotanga yeba ateke ndngo botela ngai. Ne ye makasi. Yo makasi ndeni, yo mo banda bo yebi ndngo botanga ne suki na ngesala. Kieru ki makasi ya. Rubana. Mama na okamwa. Yo na moni mwasi avie. Maman. Nazo beto li solo s'intéresser na lisolo na ngata. Nazo yuka pape. Ngana ni ngaso nazo na lisolo maboko na ngakitsa na muvuma. Onana morgue na kutimelo kute. Oh. Dubadi. Mais. Mboni mwasi afie na tala. Oketi vori me. Dubane kuna mazotia makini. Te kana lo malembe te na bo makasi. Dubana tu. Na mboni mwasi afie na nzela mama. Asani. Mama zongala na nzela ndetika batu batondela ye na nzela ndetika batu baya. Azogangela siko mwa mbali mo boso tali mwa mbali yango aza mwa mbinga mwa ndenge moko boye mama zo oh ni vazo pela atulu banini selon lisolo ne la landeli pe ndenga na tuna na pusa na pembeni atuni oh problème ni nyango yo mo savait na nzela boye ndetika batu batondela yo zo ganga makasi bo banda ko expliquer nga te so be mobali ya ndeko na ye garçon wana sopi o azo gangela wana sopi abotana ndeko na ye ya mwasi nande kwa mimi nande kuna yemi ya mimi sopi akimana mwana mama siko neta zopela ngala tele bi vient na problème vient ça na problème tano libana nde mto opele bona ndako ya landi nga pa ye mari ya selma be oyibi biloko na zumo na pa ba garçon na kisasa
bokomi na bizari ya mabe. Bizari ya mabe jane kufinga mutu te. Pas manquer mutu za kufinga te. Ndeko za kwa ziri za deja kufinga. Eza ezi public. Pona nini yo butisi mutu. Tangu kena ba sentiment bini mbaye mwasi na mbaye. Boyoki ba sentiment na bini. Pona lingu pia mutu mtutu pasi buti mutu mwana ale yo kimi na yo. Sikona na za tazi. Mwana buti na ketu na yo na mkungu na yo. Ubesi pa mutu mwana buti yo. Abui kulunda zepe. Siko pa usipote mwana wa usendo un jour vina ubie. Oya kusumilo seke oya kula choveste. Oya kula tsawa te basuri etna tsika basengre ya pembe. Ukukuti ukuzwa mwana wando uzwa SARS. Kwani mbaya mkono mzaja bo. Mama mwana petele na ngate Asa dura kuduba. Nga utona zakwa na ina kote na filmu mbali wana. Mama moya 12 wana mutazaka abui. Abu ya ngaki. Tena mabuka tena zola kisa mama. Te fote mutu te isa fote mukiri makamba zuku. Oh, voilà problème pardon. Aka na bien. Kuna ndeye asal mabe po asente mwana na bango. Ata butu bien pa na mutu tutu basu ba malemba tutu. Soki ngala ye o mona sika mwana na uta o mona mbimba na bimba be na tende ya chokola. Okute na ngapenda. Na bote butu chabana butu obuti mwana ojisa jutiki. Okimi mwana asati mwana na tsada. Na moso ke zaidi yo ta mususu kokata no ngala mona ngenge za muke. Ana bilamba ngamu atala zali kwanza quelque part la ngamu na ngo. Mimi ndemo za sasa basi na bimile pena veya kama ba mama ba yake pe baza. Neti mama mo ka zuba na matana ba ngana za veya. Ayi bateke ba yake pe baza payment pe ba yakuza ba vana neti bisu yakuza mina melama. Mais so lugalika umoni ki yakuza na. Papa, papa, je vais te dire que côté classe. Papa, on dit bien. Donc, tout recours à ta congé en qui est 2 semaines caca. Donc, tu m'as appelé l'examen. Tu es obligé de faire terminer en cas. Donc, au moins, tu es que tu peux être lié. Tu es directement au lab. Ce que tu sens, pour le responsable na biso toujours qu'on recopier ba note ya bana misu baoza na prison na classe papa l'explication se mie coup bani ba copie wana to comprendre ndeni to singa mo on dirait to za na biso na ba parents on dirait bo mo na biso te papa vraiment papa chaque jour babando ba obenga na biso na portail ka bo mo na kuta te école ti et puis ka biso ba to za ba to liboso yo benga depuis to banda classe semaine passée na ki obata ma douche de daya lanza betinga ba fi muna ke ka ko bata ma humiliation na Congo pardon il m'énerve de foot est-ce qu'on a reprendre 6e papa si c'est comme ça bon vani si dit mta na 4e ngana na 6e na présenter na ngaya bandela l'année prochaine. Papa Lukaka solution pour choisir quelle solution? On va dans tes points. On pas na famille. Tu vois pas que la situation est très difficile. Yo vandi tellement on a comme la 6e n'a présenté comme ça l'année prochaine tu vas reprendre tes cours non? Hein papa? Mes filles, vous êtes sans ignorer que c'est votre maman qui s'occupe de ça. Est-ce que vous lui avez posé ces problèmes? Papa. Bon mon ami maman pour nous dire qu'il faut beaucoup t'améliorer. Papa, non c'est chef à famille. Tout qui opposé problème et pas maman et puis tu sais bien que maman jamais à ça la réaction sans pourtant le bébé. Chérie, tu sais que je t'aime beaucoup parce que toi tu parviens à comprendre ton père. Tu venais de le dire tout à l'heure là, on a dit situation c'est-à-dire que ton père ne peut rien. Vous savez que c'est chaque matin que je sors avec farde sous les selles, non, on pleure par-ci par-là, mais ça n'arrive toujours pas. Et espérons que Dieu nous fasse grâce dans l'avenir. Mais présentement, c'est votre mère qui s'occupe de nous tous. Bon, c'est comme maman travaille. Parce qu'elle sort chaque jour. Abimaton azonga pourquoi atika lo van tabiso te bisabiso ke non na ki oteka na wenzi mon boy na ki bureau mon boy. Mais c'est ça. Je trouve ça normal. C'est ça être responsable. Elle peut pas tout vous dire. Oh yo ça la fois ça bana kena ki boy na zo ki boy na zo ki boy. Non. Contentez-vous de ce qu'elle ramène.
Aïe, bon, à Sombi Bilok hôtelier, on mange une classe. À Fouteli Bilok, vous avez besoin de vous habiller à Sombi Bilok. C'est ce qui suffit pour vous. C'est ce qu'on dit, ce n'est pas un problème. Bon, voyez là pour ça. Elle travaille où, maman? Peut-être Bon, ça suffit. Je ne suis pas à la barre pour continuer pour répondre à ma question. Bon, ça me sera maintenant. C'est notre maman, il faut tout y c'est votre maman, et alors allez lui poser la question. Posez la question, maman. Mais demandez-la ce qu'elle fait. Tu oublies ta femme, non? Vous avez besoin de savoir ce qu'elle fait ou vous avez besoin d'argent? On a besoin de savoir là où notre maman travaille. Taisez-vous. Attendez son retour. Vous n'allez pas lui poser des questions. Papa. C'est quoi ça? N'importe quoi. Quand on a eu la place, on a suivi ça. Vous en avez maillé l'été. Eh ouais, 4 mois, nous allons 2 fois. On va fouiller. On va privilégier. Na maman Mimi. Au bande de la 4 matin 5. Nini, on reste dans la regarder. En tout cas, information à Kadiongo. C'est ça, il n'a pas si. Pourquoi l'artiste va pour la vie que tout le monde va dire à maman chaque côté? C'est bizarre avec les familles africaines. Qu'est-ce qu'on présente vraiment? Ça manque pas. Pour ça, bon, si on a formé, on va dire Bimbango. C'est comme si maman chaque côté n'a pas de problème dans la famille. Et bien, les cas sous les gars n'ont pas taxé comme le quoi débat. Ah si, et où mériter, c'est à moi. Un mois et 2 jours, si je ne me trompe pas. Et bien, et bientôt, lorsqu'on au cas de moi, il faut ça, on bon artiste. Moi, on a pas ça théâtre. Oh, comment ça? Oui, je te jure, tout le monde pourquoi. Oui, bien, les artistes, on dit, bah, on lève, on dit, bah, pourquoi on a bon. Dès qu'on a un taxi, on a un petit zan, bah, bio, famille, on a balingi, bah, le biso qui n'a pas l'embon hôtel, ceux qui n'ont monté en matin, ceux qui m'ont oui. Attends. Est-ce que ceux qui famille wana basali mamna bango wana, ça concerne tous les comédiens? Bah tu nous sommes même famille et quand tu dis que mon gars moi on a pu permettre d'état ça la théâtre, mais attends. Tu veux que je te cite bateau ba suivi la théâtre? Mais moi j'ai regardé la Nathalie na ba YouTube quand ndenge tous en ba connexion na biso. J'ai regardé il y a beaucoup de gens qui font des artistes et comédiens ba bi c'est une bêtise. D'ailleurs, c'est un travail. Au théâtre. Non, mais on doit défendre notre cinéma. Le cinéma, on a mis sur la bêtise dans mon cinéma. Lorsque nous avons un moto qui a théâtre. Bon, laisse-moi. D'ailleurs, je sais. Et on compte le moment que si le gars nous allons théâtre. Là, si on a vérifié. On doit défendre les cinémas congolais et Mata. Les autres, Mamati, ils ne pas la biso, non? N'est-ce pas? Biso na toli tozali. Non, il y a une défense auto défendre de Mata si vous n'avez pas ngoté. Yo on se comporte que non ngoté. S'il te plaît chérie. Oh, l'autre yo quand même qu'on a une chou pour la bango. Eh parce que mon aka yo tient moi si mon théâtre na profite si na ndaku na bango.
Et on va passer ça dans live. Non, on s'en live liboso ndako na bango. Je bongo mimi. Oh. Là, c'est la manière de décourager nga mo pesi nga kando défendre ba fia théâtre, ba fia théâtre. So quand na monta théâtre en Italie hein. Zoa. Bon, on ça la sur la YouTube. Ah chérie. Nakena on atala mon ami Serge Musekedi, Antaki. États-Unis na Kentucky. Nakena mon eluka c'est un ami d'enfance sur la cause vraiment. Encore mutu so zangi wo mona na ba camarade ya école primaire. Nanga ma bête pas. On a l'ambani. Chérie, tu peux faire la viande fraîche. Yangombe. Ngombe zo mani o ba bomare ya mubima na ba kwembe Ethiopia na Gambia. Oui, oui. Fresh wana. Oui, qui a l'air bio non. Oui, ça kasoki 15000 na kilo boy. Oui, yango. Eh mubena, on te ba bipo ngo betang li sumu boy. Mais tu m'as demandé. Si je t'ai demandé comment tu vas ça ta portion na ngai. Yo ki maman na vivre fêté au kimi benoki na bio. Eh, lo spesa wa yonga na tchaka li chete mo li ezate to chana. Mimi, est-ce que il y a eu ça ngate? Et te lo c'est comment de te lo se ba maman c'est na tomso na ngai. Moi tomso na ngai so ba selo na tomate mo ya bien o mila fufu. O singa ta ponda li mondo to singa vivre frais, ce qui fresh. Eh, no ko sanga mboni ko no kanga mika na bio. Pas le coûter. Oye okutaka soki nini on salo liata kuisa pepe soup. Soko liete le la nonza. Mais là il a l'air ba Christ. Et non pepe ça va kanduki no ba mutapoto. Mutapoto on aime ça ba faire théâtre. Ah, los. Tani yo accompagner au pamba. Yo ya ka retard. On me ba finga bon internet et en kié. Na alliance. Munga de no ya. On se que l'os a balanga légalement. Si j'arrête ça, tu vas voir. Il y a moi il y a à 18h mon lit côté là. Yo ça l'effort. Éclairage ça le nom. Tu vas faire théâtre. Qu'est-ce qu'il y a avec toi? Moi je suis pas. Oh on y a ton son ngai. Quand tu as beaucoup d'idées vivre, il y a frère c'était ce qui ngombo sengi bateka. Où que l'os va mettre ma bébé mi ba ni susu. Chérie tu manges quoi avec les gay nyonso Je mange de viande frais. Où bateka en Éthiopie Gambia. Fiama loso. Ya Marie-Jeanne. Nafani so na ndenge ya mabete. Likambo esali ngai pase nasali buto misato naza kolala te. Abi olo lenge ya mabota ya ndenge nini. Ya Marie-Jeanne aboti na ebana mingi te. Ya aboti kaka bana mibale. Ya aboti yenga na yane. Tala yenga moto ya yengeza tanto plutôt lokola moto te. Na yo batango. Moto ya solo eza be yane. Siko ye yane ngo biso tozana famille be ya mokuse. Ngai na boti te na chance ya kobota te. Ya Marie-Jeanne moto tu chance ya kobota pe banango moko na bango asi ya bote. Yango mwana ya yane yango banda ba bota ya zalaka na Kinshasa to azaka na Kinshasa te. Kaka komona ko yemo ko mama ne mimi ya ka soka ya tomboka jumbonga ke tomboka jumbonga ke. Bongo mokoni ya ko hena mwana. Ah. Leki na ngai ojo rubaka lokola amani yango babaka. Barabaka nini soka lokani ekutani ezaka tompe ba ilmu tompe téléviseur etutani ngai na yo téléviseur na yo na ngai etutani obe awa baso ngai na vani ndewo yo na vandaki ngai pe na saka obe awa te to wana to pe na tuni obe likambo moko wana likila ta ndenge likile saka likila bankoko ya to négliger bankoko te na bandisi mona na yo yani ngai na tuni yani ngai na lobi aya kamba mona yani na lobi na ngai mama yoza akuchi mona na kuyani obe nyoso yo lobi wana oyo ngai na tunaki bano kami ya nompe obe mutunda ya nona kanda ndenga lobi na ngai tina jira ko ja mona kuyana ngai na lobi mona kuya mokoni ngai na lobi mona ebonga kana mbula mibae aye Inga komi okene wente. Na masongo wana yema kwa tombe bakabeni. Mone bongina mbula mibale aye kotaka bankoko bajungisi ye nenge akomesana kama amani mona yemi ko dani luzito azaka nini azana kota na luzito tango zaki mo kesa atoke ndake pa tango be famille atata bajuye atoke ndaka be pa mama amesani na bango amesana na nkoko na yelu mengo amesana na tata leki na ye domingo na batonyo so wana bapapa geda ndio mwana komi mokolo na famille nyonso kola yibite ibota mama na ngai boye libota tata ya boye bolo ya mwana nena ngwaita mwana yani te
na mituna kapena na mituna na misa ba examen de conscience na tout mituna kati nanga est-ce que ça peut makile na biso po biso bangala makile kukoke musika te soki lu wetu lelo na France azoyeba ke biso to bandeko na ye makila na ye e bon mwana ya Anne nani kasi Yann elo ni changer Anne eza kombo ya basi te na fufu na na lamba bilo na ya lubisa tingana no tosisa makambo ya siri basa makambo na bino wana ndeko na yote e bozo ndeko na ngai yemo azano azatata neni sika tata mungape na ngai amkona ubala bomuni ngape na bali bilo nyoso bochepe ba kelelo a glace coach beta out na tia glace na ngai mwasi na ngana simbi eboy na oye sape bino oboke no ba sheto boye bate alias famille kokoko mutu bomoni pembeni ye moto a gagné match na embe bino nze mwana tokepe tokoti ale mwana wana makila wana akende aloba na famille wana akende pa miminde ayaka beye moko kolela mwana boy mwana boy ayaka ndela mwana mosi yango wana de mosa saka ni na kena famille mobile na mwana de na mwana te famille mobile na mwana boy tango azaki mwana moko mwana zamba kila na biso sika mwana sako ni moko nano tema ina fofoto kama tika tema yeto kabongo yo sa nini na uchama yeto ke onyongeli te na nyongeli te sala nyongela se mu na nyongela ngote na sala la yo te la ko sima te na nyongela yeto na po sim na kana bana ngaina oya na bali na bo de pe asika ya ya bongo se mu te kona banyama na mona tata na kama mana yo zoba penda semule koma na bankusu na kate banyama modele ngena semulo bena kusu ya ata osomi saki ofongoli saki komona bankusu na kate na yasika bongo ngai na kanisa kitango babenga kabiso wa ba mame veve tokendaka kuna koja biloko na kinga kanisa ko be yango lokola na zaka na ngomingi na ndako njoka koma be ko sala bongo ngumi na saki oliaka biloko ya bato nde bali na kosimba yango kosimba te na foya kombo na yo solution na ngai yo kombo na yo bikamwa na ngai yo kombo na yo solution na ngai yo kombo na yo ezalaka bikamwa kombo na yo solution na ngai yo kombo na yo bikamwa na ngai yo kombo na yo solution na ngai yo kombo na yo elonga na ngai yo Yesu lima ya miso na ngai oyo ngai nazangaki mpe kimia na motema o Yesu yopesinga lelo yo kimia kombo na yo solution na ngai yo kombo na yo bikamwa na ngai yo kombo na yo solution na ngai yo kombo na yo ezalaka bikamwa kombo na yo solution na ngai yo kombo na yo Allô, Serge, Berger. Boni, papa. Allô? Oui, papa, naza posa na yo. Non, non, Berger. Oh. Non, Berger, oa mobile na ngai, na posa no, na posa to bima na yo. Oza mobile na ngai. Olo, s'il te plaît, chérie. Non, non. Et à quelque chose, Zemi, tes Zemi de na longola kala. Yo boya kingati de na longola Zemi, na posa na onde to bima na yo mobile na ngai. Oya ozwanga to bima.
nalongolaki déjà Zemikal. Ok chérie, nga aza deya prête naozelaka yo tobima. Merci. Yo mdepsi yo bon maman epsi na posa déjà prêt au vai mon cabo. Hein? Job. Hein? Avanda. Obela. Lata mapapa lata nani. Kup nazali na rendez-vous na Willy Mwilukusa. Na kamwe ka ndeni ubei mapeka na evo ya ube malai uchopi Serge ouais namoni na vie lisusu te ozana na vie nanga eza molai lisusu te Serge Serge nga se nakufi. Ah. Nini? Serge nalongoli wizemi na yo. Siko esali. Esali nini? Serge wizemi ezebele. Nasali mabebele. Nakosi nzambe ebele. Serge nga na omwana okufa. Serge nga se nakufi. Ozala na esengo te na fi na yo. Serge osimba abana te. Osimba abana te Serge. Serge olongolisinga bazemi ebele. Nakemongola zemi na oyo ya suka. Serge compliqué nga. Serge na okoka te. Serge obotaka te esenga na kufi. Ozali esengo te. Uchopi. Uchopi. Ozi. Oh Nzambe, tango nyonso nakomaka na suka otelemaka olobaka mpo na vi na ngai ya solo ozali solution ya vi na ngai. Acte chapitre 4 verset 12. Olima ya miso na ngai oyo ngai nazangaki pe kimia na motema o Yesu yopesinga lelo yo